Ye soki abotamaki lelo te, mais libota elinga kokomela bino te, bonga kokoma libota te. Yango wana tika toprofite mpe awa na Radio Lokole mpona koprésente encore pour la énième fois, kosouhaiter joyeux anniversaire à l'apôtre Didier Bitemo depuis le Canada. Toprofite na même occasion mpona kopesa mbote na Doris Nurumbi, mwasi ya boya mbindo na kati ya Bundes. Okomi, c'est que bien. Charlotte, mama Charlotte Pigeon na Londres, ye mpena ayebi kolamba. Soki olingi liboko ya solo pa mama Charlotte, topesa ntango na Nzambe, donnons le temps au temps. Okomi, ya papa Ibrahim, président YL, bokomi, Nzambe na nyonso nde makambo. Ruth Ambamba depuis les États-Unis d'Amérique, bapetite oyo basokolaka trois fois na journée. Ruth Ambamba, okomi, na 001. Nabosani te Talent Dachid, mama possible depuis les États-Unis d'Amérique.